Olie yo kosela ngai makambo pusana na lakisa yo nzambe ya lula. Olie yo kende kotonga nga partout ya kande na lakisa yo orphelin na sunga. Olie yo bwakela ngai maladi ya kande na lakisa yo bangomba na mata. Olie yo panza libala moninga tuna ye ya lakisa yo nzambe na ye baluka baluka ye yo. Enza matomboli ye lelo balakela mabe ye yo. Tala nzamba En fait, vedette. Oh la reine mère de Kotika Momo. Donc, on est dans la maison. Jamais qu'on peut bon là. Il dit la reine mère de et pour ça, la terre, le look de la Momo. Ainsi, on dit on gagne, ça vient là, comme que souvent dans le lobby. Est-ce que la reine a pu chercher l'homme dans le coma? La reine a pu continuer jamais les campagnes. Dans le protectif, les gens continuent au vivre à jamais. Il faut mal 3 jours et ça c'est là. Maliboma. Maliboma. On est bien. Ah, toujours la biche bien? Oui, maman. Maman, a déjà bien. On me donne ça, ma fille, on est bien. Moi, mon cœur, mon caca. C'est quoi, il s'est abaissé quoi? Non, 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 c'est quoi déjà, on est en retard. Ngalo bitenge kama ngole ndifuna tambo sama kolo. Eya kutala hii. Hizo bize ma. Ndio kipo makashi. Ah, papa kala nde. Apa ça. Kimia ndenge ni binu au nda kwa. Ah, kimia. Grave vraiment. Naza kusipula te. Kimia vraiment zanga bien te. Oza kimia pwani. Kimia ko zango te. Ya mungu cha kacha kuyiba. Ndenge ni mubali nayo. Aza bien. Kimia zanda ko nse ko déjà. Asa kimia. Usa kimia vraiment là comment tezali. Elo ni kozana. Nazanda kunanga. Kimia elo ni kozana. Mina kuna kuyiba sobolo. Tangu ngai na konta kipini. Ya isa kabina kama kitenda bala. Kimia na japo bala. Mais na tinga kimona ya awa ya kutanga yu awa. Ayi singa papa. Nenge jawana ya aza tuso sumba na yiti. Na nyinga yiba. Mubali za mubali. Hata so ndingi nini. Fu pesa kamba ino respect. Jamais kumba kamba ino yune misa batu. Ufinga kamba ino za bien te. Na âge na yo, okino kufinga mubali na yo. Ngana sepeti, c'est pas bien te. Soko je ne sais ngana je ne sais te. Je ne sais te. Na sepeti. Na sepeti. Ngata tini na sepeti. Toko na tele kabini na kuyo kingangi yopo yo kuzana bwana mbali na yo. Yo kuzana bwana mbali na yo. Istala ne ko bisa yo. A peske usa kubenga mbali na yo mukala. Mukala mo kubenga kubenga mbali mukala. Tosa mbali na yo, kuna mbali na yo. Papa. Tena ndako tunala kwa wani, ndako tufanya kwa wani. Ndako kutanga. Ndako kutanga. Papa tika nanu. Olo bebele. Usi mbali moko buyi. Wani ndako acha kusala yuma kambu. Yuko mekufinga yile misha batu kufunga kayi. Magamuni. Magamuni asa. Ali kanga muno kushosha luba kanga muno yo. Ndina ndaku nanga. Naza musi mwa mukete o ndo edike kuna ndaku. Na koma da para. Oui. Comment pas tena ba? Oui. Oza na droite ya kwa kwa bisanga ke bobo. Oza mona conseil ndo pesa na ndaku. Tena zalaka pana, ona mitu na za pana nga. Na pod na ndina za position nyo stios ba. Aide na nga, makamuna nga. Yo conseil na ba dino te. Ah, na mo pela mvutima penza. Eza libota na ngai. Envoûtement. Na mono ndio yo tiela nga ba kamera caché na mona na yo songi. Eko ka makamba ko ebisa yo. Papa. Kokipa makanda kuna ngapi? Weza kuenda. Weza foyer nanga. Wana droite yo pesa nga balua. Nga déjà na mukolo na o na osala za bien. Eteza malamu. Isa mulimo mabete. Isa mulimo vile tikati na yu. Tala, papa moto biso zo kina ndako ndoko zo kiba nike. Ebo ndo swana mama mtando kota makamna bino azati. Nga pena mobile na nga to swana. Ozo to discuter mo mke. Ela to na envoyer na yo akoka makambo. Omoni nganda sana. Omoni chose kina yaka kuna te.
Merci. Merci. Bozo wa kara, caractère na bien changer. Oza ndako Ati na lelo. Bosi na kata kala. Eya kutumo, bosi na ka. Ati pesa ngona kofi. Kutetele kumo C'est un kutumo. business bikyo. On va pas faire la botte, tu vas vivre à terre. Baza tata tina maman tu vas vivre à terre. La pifaka. Ngapi na vivre bon. Soko boyi boki. Merci. Merci. Kabila kundema bien. Bébé princesse Jali. Chimène Jali. Jali. Merci. Merci. Mais qu'est-ce que tu dois y aider ni nanda kunanga? On peut savoir conseil sur ndeni. Non, changer te. Changer. On va la multiplier. Voilà, on Là, on a multiplié sur le thème maman. Le sera bien ngani yo. Uja pesa bana. Abena na piliana. Bosi na penda kuwana bosi na. C'est qu'on a c'est. Bosi na nda kuwana. Oboko na yaka kuna. Sera bien ngani yo na bikulushu. Na yaka kuna. Na yebi sho ngwa. Kema merci. Prophète fidèle, Kopangelo Komokote, la reine mère a dit que tu yo. Avant on sepé la biloko yo suis. Kopé la liboma pendant 3 jours. Oko sepé la mbongo bitu kama kamnyonso. Okomona makambo ya malamu. Ezana nini ngona yo? Ezana nini ngona yo? Osundoli ngana kata chambre, makambo ndo yebisa yo, esili kote oyeti na salon. Ezana nini ngona yo? La semblance ça ya non comprendre te. On est là. Nous non comprendre le côté. Peut-être un problème dans la chambre, ma camarade décembre, on essaie de le côté. On a cassé ça de l'autre côté, on a notre s'enfronter et comme on l'a on a tout les autres qui m'a mis sur n'a pas ça mbongo. Non, on comprendre tes amis, on comprendre tes lonis les canards. Nicolas mbongo lia. Bon, on semble la. Vous êtes un marché de Colia. On est les lycées. Bon, ce sont les amants, il y a beaucoup de temps au sein. T'es causé la même mawana te. Causé la même mawana te. Comment on va mawana de l'ungwa? Moi, si c'est votre passe. Il y a déjà katana. Papa, les théo les lacs, faut que ma connaisse ok, le cambo. Ce qu'on a noté, on est là, oh. Bongo yake eti la pe ko yake ko sela nga ba semblant na te o moni nga na bisa yo fidèle ce qu'on suivi na yo sérieux te muto zero sérieux azate moi même mission ya crocodile ozolela mo bozangi de sala ke bozangi za mabe bozangi za mabe te bozangi de comme ça au niveau là. Mama omoni ngene azabwe na olata na bonne année na komela pe na opesa pa parole na biloko kritika fidèle mo kolela oyo mama papa na benga telo mo moi qui mukala na tena benga mukala zina raison za pena mukala no na niveau na ko bolela Olekisi! Yo lekisi! Na zesu alezi to lekisi! Na ozalezi ni koni ngai peza! Ole la ngaba la crocodile wana! Mawa! Okoleso ba tata na mama ba kufa! Mani aza posa mbongo na olata! Na olata! Ustoba ina ngoko! Osundo ni ngosimza yo kebala sango lo kwepo lela! Kuna ndio mtezo loko toka la ngai. Ane mbongo. Sina message na tine mbolo baki yango. Oui la reine. Et comme na tasi ko bokende. Bo beli sa endi goma.
nazotila no bokende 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 lakala lakala. Jolie! Jolie! Harmonie? Kale, c'est yo! Ma copine! Harmonie! Ah! Nani? Uko mnene boy? No, Harmonie tata na ukamwa yote machine. Uko sema nini? Fana no. Mano kale? Tokoli, toko mama. Aye, tumona na lisute. Yo na ubunga kaka boy. Bali msina mona bomi, yo na mona kote. Harmonie na déplacement mukiete. Kenda wapi ngo? Na kenda otanga na matadi te. Bali ni msiba mona na yo mona na katoli, ni mona circulation ka boy. Na zalaiti. Osele to kenda. Na kenda continuer d'étude na matadi. Na bana ngai. Nakoma nga awa. Na bana na ngai yaya. Ka muto oyo nga na ndoko luka pena zala ya ngai. Yebo yebi beti. Na yebi. Tozala mutu. Harmonie to kabona kala mutu yo na zala. Menga to kabona kala menga na bosa makamba kala te. Pardon na la posa mona ga semeki. Mobile na ga libana na ndela posa na mona. Mobile ona. Fidedi. Oya college. Oya lycée. Fidedi. Oui, Fidedi. Yende mtachanga na ndabo. Ma copine. Parce que c'est fidèle d'indé. Le problème c'est tout quand on ndako omona ba photo, omona ndako. Ba photo libala na ona fidèle. Comment ça ni? OK. Mon Dieu, c'est une estimation. Nous en estimons quoi? Kala, la katero tu kene na. Wana tuyoka na tamu tuyoka na kitoka baraka mama na po kale tutombe sula kama sa classe ya kuna professeur iwaka bakanda musa na Harmonie kokobala mpenza fidèle. Nayebiki ezalaki foti na ngai.
Harmonie akoki kosala boye te aki ozoka mobali oyo bande kolinga ngai lelo ngai oyo nakoma otelengana age epusani mobali aza te nyonso kaka mpona bozoba na ngai. Harmonie naotika yo te naolakisa oke mobali yana azalaki ya ngai nakobundisa otina suka nayebi ke Fidèle alingaka ngai kaka nakozwa eti akokoma ya ngai. oyebisaka nga bioke aubergine nake kotala mwana nalobi kendokele kotala bango kuna na ndako soki baza malamu na ndenge oyo ya kolemba nyonso likambo nini otiki kuna. Merci. Nyonso eza faute na biso. Nayebisaki biso nalongo apa Harmonie nakele kotala kenda nakoyi pa Harmonie ayembinga bien te empoli nanu ya mwana empoli ayambi yo bien te nanu seli te. Harmonie vraiment mwana wana azokomprendre ye te yo tata na ye mpenza okende na ndako nake koyamba yo bien te sikoyo ya alobi no nini. Harmonie apavini ke nakebinaki kosala mikangela te yaye atika kofinga mobali nali kokala akomi kofinga Fidèle kokala nalobi na wana bandi kotumbukula nga tata bandi kofinga nga akisikuni alikoyobelaka pataki alinga makambo yina kitaka te kitala kaka na mosu ngala kitala kaka na misu tokota te alobana bana bana kitala kitaka te. Harmonie azazoba pe aza moni moko yesuba bana basi bazaluka mabala bazokende beglise bazotelengana. Harmonie azwi mobali na ye malamu ya kimi ya mosala nzambe ye mutu kotelaka ye alokola zila upesaka ye motu teti neti moko olibekisaka ye lokola ngam nakotelaka ye sela sikoyo nakende nazokendela awa blesi nakuvandeka. Le téléphone là, au téléphone là, moi quand je me nomme méga, mais qui j'ai 2000 francs pour ça, on méga, non pas que le tu vois pico, non pas que le tu vois pi. C'est moi qui m'a rappelé 2000 francs à sommer méga. La fille, putain. Tu comprends pas vous matin? Comment bien là ça on voit. Comment vous matin? On peut ça on va ngai. On est bon tout là. Tiens, ça bon. Ça bon. Ah, c'est ça bon. Harmonie. Harmonie! Utaki temba umona u? Yesu Kristo. Harmonie ozokole boye nani? Harmonie na teka boye te. Na mama na yo nazana comportement boye te na tika osala pa papa na yo. Harmonie. Tika ye, tika. Harmonie. Ngai na ye na ndako na zwa bisoso yo kelanga te. Harmonie. Pesa na mona ngale su. Papa kwa nini yo? Papa mutu na yo. Ngalesa ka yo. Harmonie. Harmonie. Wana soni motema pasi Harmonie mona likenda papa limbisa papa na ngai limbisa talanga mama na limbisa ngai vraiment Harmonie oh nini ozosala Harmonie na pe mutu te lobomi mutu te mais na comportement ozoboma ngwali na yo nda kufisha Harmonie nabona ngai nabona ngai Harmonie okomi komanke na nga mama na yo toye na papa na yo vraiment onimbisa na ndako na yo tubota moni poli atanga ta chance na mutu bongo na ngai nde mbongo na ngai ana kise mbongo na nga awa yai makanisi nga aza yango na mpona mbongo na nga apesa nga oh mobali oyo abaleli yo
nakisheri apesi yo combien oleti na ndako ya lesi ya bokoli yo vraiment mwana ngai makambo ya soni osala harmonie na regrete harmonie lelo soki ya pengani yo ozapasa kufanda wala biso koya te bakoya te merci harmonie eza lisusu claire fotokende na ye pa l'église omoni soni te omoni mpena mama nona papa baye na miso ya bokilo na ngai mama merci na yo na oyo ozosala epai ya bokilo na ngai nanga mama na tata na yo likambo te tokei sor na yo Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Rappelez à qui pour répondre à quelle m'a dit beaucoup mon grand frère que j'aime beaucoup, Gilor Shela Miseke, parce qu'à Bengaïna, la colline faut la pesa na pesa moto moko ya ngomoni. Pe na joie qui appelle moko. Vient na Clovis Mukoko, la France. A Bengaïna bisinga non, hérité dans un aposta na yo na diacre. OK, ça va papa, et ça problème était. Ce qu'on commis prêt na colline tous na diacre, ce que ça linga sina benga diacre to solo là. Kayo kayo moko pe nini abisinga ba fête ya ngolo to banga ke mwelo ko mwaso sala wana malheureusement abisinga yi akobenga nga jeudi auta pe ko benga de mana butu parce que pour moi sa pasteur Timothée Makengo ma gracia azala wana ba ko tala ngana ndako comme ni mama sala ma déplacement de soyo to sole ne likolo ebi nazo seka mingi komona mama pe ndenga yebulu kusanga voyage n'est parce que a consulter qui ngaite no moni ko sekala tika yo fongoli muno na tele nga bianzamba bien comment c'est possible moi na kateto alinga voyage papa na yemo limo papa na nebiki avant tout na sort déplacement faut na consulter mais yo yo za la pe que non na yeboé oza non mais les premières personnes au muta consulter que zanzamba na roza ke yo zate nebiki foi na yo na nzambe na yo tema na zana se alliance na yo na zala na kati so na physique na zuit tante na spiritualité na zota wana yo ko na kati alliance nzambe na yo ne expliquer makambo na to sola kina ami mkwebe parce que yepe azam sala nzambe na zala mingi so yo zate na kindara malika za mwa mki nzambe etsa ki pour sama vraiment yo na zala kino na ye na sola kina ye abina ngano avoke faut que le père spirituel na yo papa ozo kamba bino na berger wana bosoli na ye apesa accord okende tout okende te papa na ba berger nous allons arriver ici lui qui berger à sa moment trop homme fort parmi ba kambi aux hommes berger à sa makasi na so et puis berger à tous obela à tous awa ata zaki na musala okata musala pour landali siko ndenge yo faja berger wana omoya te o kasina pomba na ngani pesa na ba makambo musala bavaye na ye le seul personne oyo soki pena lelo yo zate aza homme fort or ça peut miracle nde osala déjà a berger yo moi la journée 33 fois ma remise dans so invoque moi je te répondrai et je t'annoncerai des grandes choses que vous connaissez papa pour na berger anga pa na ye o que ça va va nzela soki na boki na kutama na misi. Et merci beaucoup, maman. En tout cas,
makamolobi ebakisinga so pasi na kati ya motema berger aza moko ya pilier na kati etonga oyo mais chose grave na miso mobali na te soki abetela te ozalaki na diaka osala berger makenga respect Berger. Oh. Berger. Berger, oui. Makenga respect comme il y a des même au sapien que ça soit la dernière fois pasteur en boîte nde abisinga na longo église akosa so ko vraiment oui natikali étonné à côté de moi na transpiré dernier média je me suis dit oui badiaka loba boye soit bisa so idiaka na solo bana yete na so sa direse na ye soit bisa pasteur basi matotika na padia ko desenga na chino non ko silika ke papa na na mona oui j'étais étonné moi-même comme la berger j'ai vite compris que déjà été papa nakata wote est-ce que tu nzambe makomi zobe batengami baza baponami mpe bazali alors nzambe akobenga yo aponeli peut-être bacolaborateur na yo abenga bango te makobenga to kopona bango na kati ya alliance na ye omiloni na nano bano nzambe abi baoyo ye nzambe abi apesi baoyo ye miso ya eke pe emona baosi alors parla na nano bano sujet ya berger eza flou alors nyonso berger azosala eza ye te aza utilize nga nazwi yango na basonge na ye epuis nazozwa yango tule parce que nga nakokila koli lelo eza 3e jour nanga depuis dimanche parda 2e jour nasokolaka te naliaka te yaso nabwaki mai na makolo ezaka mpona ya kutana et le vrai berger ya berger fidèle setoya oza papa babi moto abokola libuele toka histoire ya sauli soki kosi ayakangi mwana nana nzambe apesaki bakasi oya ofongola monoko baosi po abimisa mwana alors lelo ce soir aza kuta yo ozwa makasi zwa kona décision na kokolo ya kokota okende kolibere mosali est-ce que oyebaki epesa soki bamoni motu na yo otukelaka poni eno ata naza te berger aza na chair madame nakati yo maloba eloko pasta dérange yanga même nga nakitaki ntina kati ya ndako ya berger sabote nga oui nakita ntina ndako ya berger nameka kofaire comprendre berger abi même mika change église abina baye pasteur akotemelanga te chaque temps kaka ngai bandoto tout ça c'est comme ça est-ce que rebi que c'est nga mapressenga pasi makasi wana dasi leka atoka eloko wana yoka mama belle kopesaka ta makasi na biso même yo mozoloba ke bible ozoloba so pesi bato baye bayokani te akotambola nzela motema na sepelaki te mission na biso eza tout démontrer gloire ya nzambe oui maman bene nayoki olobi merci papa nous allons le faire on a convenu pour libérer mosala nzambe nyango otina parce qu'on est en moko ya mission nzambe apesa biso c'est le tir le premier en nombre de la presse c'est ça merci ayambi yango na motema merci opesanga sikoyo nzelaka na ketana mama mabene komekati monsieur berger nayebi te so okota na clôture so sentir ke eza yo bino bamukaka okota na epa berger mabene okosani liboma ekosimba te yaya konga benga nanga lokwa moyibi nga maa paster bato apasi quartier tonda alandanga mbangu lokwa moyibi mama komeka te mama omoi nde eza boye etake nga na toza bamama yo oza mama aza supérieure likolo na biso tolemba te tozwaka décision nga na yo mabene eloko na osengo na kati yo te problème ezani tokokende kuna te toconsulte ka nzambe mpa na biso moko tokota na mabondeli soki tobondeli nzambe nzambe aza capable ya koke kopikola ye kopoisa force nyonso ya na ténèbre koke koluke na ndako eza na ntina te mama omoni peut-être acomprendre te nga na naposa mwasi wana acomprendre ke eza femme du pasteur omoni vi ya lelo eza pasi waba mosusu okomona okozala na camarade mosusu ya malamu camarade mosusu ya mabe akokomema yo na nzela moko oyo ezanga sanse ngai mama na bino na papa na lokolo omoni biso boye biso tosalelaka nzela ya nzambe tozalaka na nzela mosusu te so tongo tokeba na libota na biso na fami na biso
toyebaka nzela nganga te tokotaka nzela ndako ya nganga te tokotaka bikotakota ndenge bato bakotaka te komeka te soki omeki okokufa soki okufi te okoya kosala liboma. Merci maman, merci papa. Nga naza mwana bino mobali bolakisi nga nzela ya satana te bolakisi nga nzela ya molili te bino tande bokomi mikolo bongo bolakisi nga ka nzela ya nzambe nalaki bino nakota nzaka nganga te nalaki bino nakozwa mwasi ya motu te mpe nakolinga mwasi ya mabe aleka mwasi amemaka na nzela ya mabe te soki nakota ndaka Merci Laurent naïe panayo na bon qui te bandi maman na lisolo totika lo priete alors ma remise lo bana makambo nyonso to associer nzambe ndi na ko lo baneti avant tout banda masolo na biso to pesenza merci éternel Dieu na biso merci parce que za malam merci le tout puissant nzambo azali kula nyonso éternel ma commise solo banangai na makambo nyonso to sala soki ozan d'ailleurs na ngwe ko marcher te et voilà c'est pourquoi na lisolo ya ngana mama na tio les premières les dernières personnes nzambe nyonso to ko solo le nisika o c'est que saint esprit a conduire biso a kamba biso parce que na fin to zanga te ko zo solo ko mo pana yo de tout bi amen. Amen. Merci maman. C'était la prière. Parce que, pardon, on a coupé là. Tout ça, ça passe dans Zambé. Prière, c'est comme si il y a une histoire. Alors, moi, il y a 3 semaines, nous sommes dans la terre. Nous avons les capes, nous avons toujours les gâtés. Alors, dérangez moi. Nous avons un mon nom. Nous sommes à l'Ananda. Maman, nous sommes à l'Ananda. Eh, moi, ça me semble dans ma prière. Nous prions à l'Ananda, bien sûr. Mais oui, que mon sang dans ma rose à un voyage, il a aussi présenté. Et puis, maman, au sim l'église, c'est qu'elle est beau. On peut se l'église, mon commentaire, au mieux, maman, t'as là. Et puis, que, ils ont bénédiction, pendant que ils ont une souffrance, ils ont eu Cameroun. Alors, il suffit de bénédiction, il y a un mot dévié bénédiction. Pour nous, il y a cette bénédiction. Maman, vous avez ça dans maman. Oui, nous avons ça dans Zambé. Ça dans moi. Quand on balle na yo, on ça dans. On va mieti. Et ça problème était ça dans l'élévation na yé kokano. Oui, mais on va ça là, n'avait pas ça na. Et comme ça bato. Oui, mais les passés na biso faisait la fort. Et les calés présent. Maman, nous va conseiller l'équipe. Non, maman. Ma commis sur le balanga. Eh, nous on va pas ma commis. Nani na obe mama komi. Nani na mama komite. Na fini habe mama komite. Na bonango. Eh, maman putain, on na bisiwe. La cause esclave dans le côté. Toi, maman tala. Aux esclaves en bas, aux esclaves en Zambie. Parce que souffrance en bas na yo. Et en Zambie, oui, Zambie dem talinyango. Pourtant oui, on sait là, on tombe là. Vous allez première personne au don dans le bâtiment. Eh, ngana lingi maman. Moninga, ebi Nzambe wane. Chercher l'éternel pendant qu'il se trouve. Ah, t'as dit comment peut ça ma cause? Mais ça va tout passer. Maman, baby ça on te m'a sala. Mais ça m'a bien on a ça pour ça bon côté maman. Mais là peut-être Simba Brambo Nzambe. Eh, yo Simba. Yo lingi te basi to défendre Nzambe pour aller. Non défendre Nzambe. Tout ça passer en Nzambe na mobali na yo. Nzambe na mo te tonga na mobali na tozo souffrir. Et ça problème. Ya badeni. Ya problème. Et tu n'as mission de ne explique bien. Mokano longola makolo na bino kane bolongola makolo na bino wa ko lukanga po tunanga ba mala ba yegi maman za fimbo nzambe parce que moki makambo yo salo yebi amote yo ndinge musala nzambe na ba sentiment pour nga na sima soka za jena 30 jours na kati o mo soki o sema ka pona mobali na yo o moninga nga na kufa ne kulusu te pona soit disant ce qui n'a to qui n'a. On va ça Jésus na Bible sambe na kakuna l'église nga na lungwe yo kelo ka suka na biso o moni to lo o ba pesi eza ko no la na sema yo kanza tolo so mo tolo ba pesinga e ko no na ta single no na ta body eza ko na Nzambe te o moninga
Nzambe wana bobete ngani solo na ebiete. Mama na mwana ndio oyo na ndako na nganda luka kwe. Eh, comprendre vraiment que non, biso basa basa na zamu to bon l'église. Nana bo. Aza l'église, soka ngana zana yo automati. Omoninga, badi bato ba makasi to soutenir. Alors na yo comprendre que fou na yo komi da kokwe. E kwa da kala, ko ba ngote. E kwa. Ah, na moni ko yeba ngote, e kwa ya kala. Mama ko kwa te. O meza ndiye maye, o sopi na bazele, so ko ko tango susu. Soko onzime obika oyi mobali na yo à cause que ye moko aluki nzambe nzambe oyo yanolete mais à cause de ta prière ukala anamo ndi omuye ngai omuye ngai nalingana nga baconseil te namoni nga nalingana baconseil te omo mobali nanga nayebi sio na adresse nanga moka nanga ka église na mikolala mokolisa pa oya omoninga nayoki nanga jésus na bino bolibisi ngai omoni so ezali cerveau kende ebisa paster na bino tindela nga bato te omoninga omoni bandoki oyo alotelaka nga aire nyonso tu nobimisango na puelele ngala te boyeba po fasi na nga fasi na yo je n'arrive pas comprendre kende kasi na benga ndako nanga aza mama lokwa ye mama ne mama ngana ngana ndako nasepela na bino surte vraiment telema kende namona ndi ombuyenga na ndako na ngai mama telema non kende nayaki po nafinga yo te nayaki po natia mama besite otinga nde mal à l'aise na ndako na nga moko otinga nde mal à l'aise mama nalinga na sérieux omoni ndako yo ozofinga ya mosala nzambe yeba ke lobi eza sunda kuti eza habitage mais soko persévérer te la liloba oza perdre alors quand ndako fingi na yo ki ofingi ndako mobali na yo d'étage ozwaka atolo no otia na se oluka nzambe asimba mobali oko azongisa na ndako ezala ta mais nga nazaka mpona soutenir mobali nanga na kolemba te laisse-moi tranquille pardon omona nga te bakona nga na luka yo oyoki ebebe bongo na oya te alikende merci de rien merci mawa wana courage oya ndako nanga bakopesa bafokoseli bapesaka nga nabaya conseil nde naza boye nga nde naza boye namibatela nga moko surtout papa na nga mama na nga kutu bapesa conseil na oyoka bango te obongo bato misusu Jésus est notre refuge. Tozebisa na nzamba sala kokamwa kati netonga. Zamba mimoni sama sembola loboko na ye. Tobondeli na kombo na ye. Nawe papa. ensemble. Ma comme la Bible est sur le banana, le bon
merci pour cette révélation. My God, Reba Sakaya Rabos. Mon Dieu, merci Seigneur. Bien-aimé, dans votre bon de l'ensemble, my God, merci Seigneur Jésus. Nazomon à notre berger, Nakatia temple, my God, oh mon Dieu. La Bible me dit ceci, tout ce qui est révélé condamné par la Bible. Amen. Nazomon à notre berger, Nakatia temple, il y a Basi Yama. Bati Nakatikati, Bazoko invoqué, my God. Nos amis sont ensemble, mon gars. Bible solo banana, notre Dieu il est fait dévorant. Il y a ça la Jésus m'a fait la mort. Nous allons libérer mon ensemble. Partout va me libérer. Mon lit, mon ébima. Nous allons libérer mon ensemble. Soukal, la reine mère atini ke pas na pasteur fidèle. Tango na ekoki. Tango na yako koma liboma yango ekoki. Pasteur fidèle. Oh ngai sabena comme que Soukal na lobe ko tika se bongo. Bumulu! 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 kosela ngai makambo pusana nalakisa yo nzambe ya lula olie yo kende kotonganga partout yakande nalakisa yo orphelin na sunga olie yo bwakela ngai maladi yakande nalakisa yo bangomba na mata olie yo panza libala moninga tuna ye alakisa yo nzambe na ye baluka ye yo nzamba tomboli ye lelo balakela mabe ye yo kala nzamba tomboli ye lelo bafinga bayina ye yo kasi nzamba